Mbote ba mama, mbote ba yandi. Nyoso tu ba ike, nyoso tu ya Octavi top mama, na ba itando eke tope ya inene. Bipa yu wapi video oyo, ekute libino, soki boza na tongo bo matine, soki boza na pre-midi, tope na pokwa, en tout cas, bon après-midi, pour na mabota nyoso, na ba itando nyoso. Leo na dana se mwakobe ya malibose ya bandako na bino, pono kola kisa bino, ba nouvote otokotisi ba midel oyo, ba mama msuba benga ya kayango, robe, plaque, robe plaque, misusu, ezaralango, robe standard hein, de partout. Donc, y a bataille nyo, surtout, Octavie Top Mama, Azali na yango, nazan se mwoko présenté Bino yango, vraiment, na mokolo ya lilo. Voilà, yango yo, ezaranzoto langay, ba oyo, balingaka, ba robe ya kitoko, ba paraître, tozala toujours belle, na batisi na biso, ya maputa. Donc, on va tirer robe dans l'œil. Oh, yo, bon, mon il bosse dans l'œil. Yango, yo, batienne ma plaque. Awa, batienne dans la ma boko. Et puis, mon sousou yango, yo, nama, colonabiso. Et n'dengue, il fandi malamo. Donc, si manabis, yana yango, yango, yo, boza, komona. Donc, si manaye, yewana, n'dengue, azaline, aza, simple, facile à garer. Quand je dis facile à garer, donc, azaline, a motungi, si mingi, te pona kolata, ye, si fio, koti, si kaka ma boko, tchoubou. Yowana alekinae. Donc voilà, na kitamba na biso na motu. Soki olataka bataille ya minene tope ya ike, il suffit kaka kotu na biso toko répondre yo vitaille na yo vi puis mesure na yo o mesura ka nyoso wana e jouaka vraiment e pa ya Octavie Top Mama. Soki o mesura ka 60 ezali na mitu na ona tuna ka ba oyo basomba bilamba e pa na ngai tope ba oyo batongisa bilamba e pa na ngai. Nalinga miko yeba batai na bino, ya taya mulai, tai na yo ya nzoto, donc pona ko facilite, vante na biso tope conversation e kende na lo mbango. En tout cas, robe oyeza disponible, toza na yango na rouge, oyo toza na yango na oyo, epi toza na yango na mayi mususu ya jaune, oyo to tika na yango na stock. Nde ba couleur oyo, ba couleur misusu, ezalite deja e kei. Donc, so ki o sepeli na yango, en tout cas mama, welisa na lo mbango, etikali pe mingite eza koyoka yo eza kozela yo ba prix eza vraiment abordable awa donc to sumalaka ba prix eza vraiment abordable soki otuni prix yo moko kozala wow donc kitoko a robo nyonso tuna moni prix yango ah mama olia somba moko tika na profite na zoka ya 4 5 donc commander 5 robes ça dépend de toi soki olandaka biso oza abonné te il suffit o s'abonner na place okomoni komami na noir blanc wana au cliquer on est comme pâle et comme pembe moro ya pâle ko s'abonner et puis ceux qui ekoza malamu soko chelinga i pouce oyo pouce et tel boy pouce oyo ngana linga ngote oyeza ba M23 ba pouce oyeza ba pouce ba M23 mais oyo ya des pères et des mères donc soko chelinga boyende na ko sepela makasi et ko sala nga vraiment très grand plaisir eza pe moko ya ba encouragement oyezo la kitake to so travailler en collaboration na binonga na Ziodas ya ko présenter bino ya ko lobela yo Ziodas ya ko sala nga j'aime ya ko partager ya ko commenter et puis ya ko s'abonner au partager ça ngo pona baninga ba camarade ba collègue musala oyo yebi bosola rabato église pourquoi pas au soutenir est vrai ya ndeko nayo en tout cas nzamba lola apambola bandako na bino apambola ba itando na bino apambola misala na bino pe et kende na succès de la même manière bino pe bozo soutenir biso en tout le monde voilà oh deuxième robe na biso to la kisa ki a rose siko tozo avec ça ya jaune ko ya biscuit na mekango na nzoto bomo na ndenge nini eza ko pesa na kamano kitamba na za prote hein donc nazo meka mai bebe o kan kitamba la malamu en tout cas bo bo teni nga regarde hein donc voilà o rokola ta mona kitamba la tope sans kitamba la ça dépend de toi nga lokwa nazo la kisa yango nazo la sango na ba critère nyoso le lenge et longo bani donc voilà kitambala to checker en attendant nga prote vous tenir nga regarde donc na bois ka mikabo oui donc bon moni jaune nango yango yo et soy aux agent to orange donc bon comme la nga na soy za couleur ni so orange soy jaune donc la kisa bino ya rose
On a la sibinosko ya biscuit ya couleur oh ya jaune to orange. Si mais oyo eza na ba robe simple. Mais ça la biso quand même moi bien. Vite fait na église yo no zo yemba. Akumba malelo yo. Yesu elonga lange akumba. Yesu yo nde nzambe nange kitoko makasi mama commandé pour l'église. Yo sala wa malamu na ba réunion to pe na ba musique pourquoi pas. En tout cas, je t'invite hein, de s'abonner, de aimer, de liker, préférer na yo eza nini. Nazo mekapé mon soussou comme ça yo, on sa la chou na yo. En tout cas, à très bientôt. En tout cas, à bientôt pour la vidéo yambala sima. À très bientôt, ciao.